Joseph Kabila dans l'opposition. À ça, il y a 3 personnes. Joseph Kabila dans l'opposition. Et puis, le BAP voyage, il y a le président de Goma. Au moins, il y a un au Congo. Tozanga ki mutumoko. Ah, tozolo bafati a kiti de na mabele ya Goma. Martin Madidi Fayulu Massa ngai. Madidi. Comment est Madidi parce que to lega na école moko. Ah bon, otanga na Martin Fayulu. Totanga na école moko. Soki tembe akende kotuna papa Etienne na nani mosole na ye akoyebisa ye malamu ke totanga na école moko mais ye akata na ki. Yoka ba propos ya moto amemaka bato, on ne peut pas nous intimider. Ngai na bengake na kombo na ete me na bengaka ye kombo ya Shadari. Osola nanga bien mafa ota masola liwa et puis musitu moyibi munene na ko voter. Et bon Kabila kutu grand moyibi na assassin. Et puis étranger. Ngise na lombango aza na bisika ko kende te tamwe mwamba na nulle part ya ko kende ya Vital Caméra. Oh mais wana il faut tout na Jamal Alobi, cette fois-ci, je vais dire la vérité, rien que la vérité. Moi, dire la vérité. On m'a trompé, on m'a corrompu, on a donné l'argent à moi. Je vais dire la vérité. Je vais demander à mon président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, de me libérer. Moi, je suis malade. J'ai tombé malade, je suis toujours malade. Mais il y a déjà le bien pour la vérité. C'est que Kamere a corrompu qui est. Mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Voilà, chers amis fidèles internet, bienvenue dans l'émission de Bino Masolo et Mboka, où est présenté par votre humble serviteur Dadi Moukou. Vraiment, merci vraiment pour notre confiance au Bossal, vous allez toujours là. Merci pour nous soutenir, vraiment Naï, vous soutenir vraiment Magadi au Masolo et Mboka. Ah, est-ce que vraiment tout le bagiste, la vérité, Masolo et Mboka, actualité politique vraiment, et c'est pas ça à Mboka, la biso de notre développeur à Masolo et Mboka. Nabino n'a pas invité Naï. Merci d'abord avant d'abord émission d'abord merci na moko maman Tiffany pour la vraiment confiance au Pessinga et la peste sur Mbote na yo moko Alain Kalala yo tout na sima caméra vraiment la peste vraiment équipe mobile ya les Nazareth TV la peste vraiment Mbote équipe pour na merci vraiment pour na vraiment soutien au Pessinga le vraiment actualité politique vraiment essayer de tout relever. Joseph Kabila dans l'opposition. À ça, il y a 3 personnes. Joseph Kabila dans l'opposition. Tout le monde peut Chadar à Sali matinée. Lobby Chadar à Sali matinée. Lobby Chadar à lobby na matinée. Donc il y a Sénat. Tamboué Mwamba. La Belgique. Abimeli et Akimeli Wapi. Et puis peut-être on là par rapport. Il y a Nenge Martin Fayulu. Nous avons avancé à Covid-19. Et puis le BAP voyage, il y a le président de Goma. Bon, nous avons moroté na kati ya plateau oyo, les amants na bino Dadi Moukwaya au balobi qui est le ninja de la presse. Le ninja de la presse pour solo na bino. Par rapport à nous avons invité na combattant. Combattant, il y a UDPS, moi il y a Etienne Tshisekedi ya tongo au Kamara parlement debout na kati ya Yolo. Flash News. Na combo ya Flash News. Il y a une par rapport à l'actualité politique. On a fait la caméraman à la Kalala. À la caméra. Là, tu peux inviter la même pour le bonjour. Mbote Flash News. Oui, Mbote le journaliste qui tourne Mboko. Et puis la chaîne qui tourne ça la Makamokote. Nazareth. Batutu balandango. Les chaînes qui tourne la Flash News à côté Makamango. C'est que Makama bien sali. Le bano gentil Rosani par rapport à Batunon sur Basile Bako pour la Kacha les Nazareth. Oui, Bato balanda parce que tant qu'on a eu Masola qui tourne sali. Flash News, c'est-à-dire qu'on a eu flasher comme news sali sur les champs. Oui, bah il a tout bah éviter qu'on a zo flasher en on a battu.
donc na ko flasher nyonso oyo zo salema na open et ko linga salema lobby. Ok, merci vraiment Flash News. Tobeta vraiment le solo ya président. Babi voyage à président la Goma to s'attendre ni bana mboka. Bana Goma to partout les 4 coins du monde, le président qui Goma pour ça dire quoi. Ya na koyebisa yo eloko moko. Omoni na mboka oyo Congo. Tozanga ki mutu moko. Oyo esengaki aza na bolingo ya mbongo te, bolingo ya eloko te, mais bolingo ya bato. Fati jour oyo volcan ebetaki ye na mboka Belgique. Fati afukama batele video azolanda yango. Fati afukama atali ndenge makambo ezosalema aleli. Afukami mabolongo na se atomoni maboko ne likolo abandi kosambela. Wana samedi, le dimanche na à partir à 8h volcan ekatanaki. Mbula ebeti. Mbula tonga bandeko beta na 4h na 8h volcan ekati. Wana premier go ya volcan ebe salaki. Oyo ba malamu na zongisi na eloko wana poye ba malamu ke ezana bato babenga marke bazali ba congolais to bazali ba acteur politique na kati ya Congo na biso baza ba aventurier. Mais Fati alakisi ke azana no pona intérêt ya peuple na ye. C'est pour cela lelo awa na ngonga ya 16h Fati azwe pepo atie na Goma atozolo ba Fati akiti ndeya na mabele ya Goma bayambi na Goma aye kotala peuple na ye kala na Goma wana bandaku lokole beko ya kinyo se kufaki sur 4000 maisons pesaki mbongo na niveau ya gouvernement awa babimisa mbongo bakende kotongela bango bandaku avant bango bazonga batongaki 2000 maisons 2000 musu etikali wana bako bazotonga yango à l'immédiat obligé ya kotonga yango parce que mokonza mboka nde mutu alobi lokola aza souci ya peuple na ye bongo akei mpe mpona koinaugure bandaku wana et puis mpona kotala mpe peuple na ye donc mokonza mboka en tout cas nayebi te soki tozwaka ye banda kala mais lelo oyo mboka oyo nayebi te ndenge ekoma. Ok, merci vraiment Flash News. Flash News, peut-être les solos nous tombons là qui Martin Fayolo pendant qu'on soit passé à Covid-19. Oui, Martin Madidi Fayolo Massa ngai Madidi. Comment Madidi parce que to legane na école moko. Ah bon, otanga na Martin Fayolo. Otanga na école moko. Soki tembe akende kotuna papa Etienne na nani mosole na ye akoyebisa ye malamu ke totanga na école moko mais ye akatanaki. Ye akokaki te kosala politique wana pe akokaki te kokoba mais ngai na silisi pe na zo diplôme na ngai ya distinction ya politique wapi totanga na école ya IDPS ayaki awa tozolakisa na école ya IDPS awa donc tozoloba boye totangaki na ye et puis akima yango wana omoni ke mokonzi ya mboka na susi ya mboka pe na susi ya peuple Martin Fayulu alukaka kutana mokonzi ya mboka toujours kaka na butu mais akutana na butu te aye kotinda maloba alobi me covid ezoya lokola covid ezoya ezali occasion malamu mponga mpe nasala nini nazwa vaccin wana nde asengi na mokonzi ya mboka eske ngai nakozwa mpe vaccin te lokola naza acteur politique nakozwa vaccin te alobi non na permettre yo kende ozwa vaccin comme ça mpo olakisa mpe na bato na yo baboyo babudaka yo bazwa mpe vaccin asengaki epai ya mokonzi ya mboka mpo akende kozwa vaccin nde ake kozwa vaccin alakisi exemple ya liboso donc Martin Fayulu azwe vaccin na autorisation ya mokonzi ya mboka Faci Beton donc soki ye moko alingaki ele te mpo ye nde moto abandaki kutu kotelemela makambo ya vaccin mais ndenge naki kozwa vaccin abi te nga mpe nalakisa nao na file nazala chef de file nalakisa nao bato na ngai mpo bato baya kovote ngai mais na 2023 ezala candidat ka moko po mandat oyo ya Faci eza mandat moko historique asali un mandat, 2 mandats, 3 mandats, 4 mandats, 5 mandats, 6 mandats, 7 mandats, 8 mandats, 9 mandats, 10 mandats. Abandonner les sous un mandat, 2 mandats, 10 ça veut dire que Faci dans un bois. Faci Beton. Ce qui Faci asali mandat ne aliboso asali ici et Yami Balé et Sali tout ça ata Flash News ayewa na tie nanu abiza la Faci avandi likolo pour azamo na Nzambe. À part Nzambe
nzambe azali na bana ne mibale Jésus Christ na Faci. Donc soki Faci beto alongwe na pouvoir akolongwa te mais azalaka wana azoconserve pouvoir avant di likolo azotala sikoyo moto azodirige. Donc yeba yango malamu ke Faci ndenge aza wana akolongwa na pouvoir lelo te. Ok, Flash News. Tomonaki mwana mboka Shadari asaki matinée lobi asaki matinée lobi. Nakati ya mandita alobaki matinée ya Shadari. Yoka ba propos ya moto amemaka bato on ne peut pas nous intimider. Ngai na bengake na kombo na ete me na bengaka ye kombo ya Shadari. On ne peut pas nous intimider. Mais si on ne peut pas nous intimider, lobi avant ici bateau, et à terme ici bateau, oh yo baza la conscience na mutu, bon bazali bazo comprendre makambo, abengi bango azotu na zo bango malamu lobi, ndenge zawana tomoni dictature, oh yo eye lokola ya Mobutu ndenge zalaki président en place azali comme ma dictature, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, aza dictateur te, azali c'est un démocrate. Et puis yeba yango ke akoki kokende koappliquer dictature te na o etali Congo to etali politique oza komemela parce que so dictature ezalaki mais justice elingi ezala te mais bana obenda bango na makasi babomi bango basali dictature bazali na Shadari asalaki mabe ebele na ntango ya gouvernement na ye passé mais babombaki justice na poche na bango mais lelo soki justice akomi kolandela bango bakoma kolobaka dictature non c'est pas dictature yango wana na koyebisa na bango ba Shadari na bato na ye mais on ne peut pas nous intimider na bakolite na ye nyonso ke biso tozali ba dictateur te tozali bato tomemi démocratie na mboka na olia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikati ya saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un épisode, galère na niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais nazo tchela bino, moi mukio naza nango, na agence mon boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme nango Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pona zela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makama bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence ezalaka. Mais yango ibandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona beso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko ko lia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme la boîte bandeko on baza à niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc so na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozika biloko ko lia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, dans un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Mon ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. État de droit, paix, justice et indépendant.
et toza na temps ya dictature na mboka te temps ya dictature ezalaki temps ya Mobutu temps ya Kabila oyo moyibi Kanambe oyo aye koboma bato mobomi bato asase munene donc nde tozoloba oyo akomi lelo opposant soit disant opposant ouais Kabila na opposition ex-président ya mboka biso na opposition elio nazo se préparer pour la 2023 est-ce que nabi ata basangani nani Hippolyte Kanambe Kazembere ouais Hippolyte Kanambe Kazembere nani mafwa oyo komona liwa nani Misuma Vondo soki basangani bango nyonso clique na bango wana ke baopposant bango so aza bavrai minute est-ce que yo mpenza ondima mpenza ke Kabila aleki mpenza bopa alobi ke na kobattre Fati yo osaka na Fati yo mona Fati apete yo osaka na Fati aza élément très dangereux epuis bato basala Fati azala eza peuple congolais na nzambe yo sikoyo yo kozwa par quel mécanisme yo koya kotya libaya na 2023 mpo yo ozwa mpe nani leo sommet ozala mpe moto ayambo na kati ya mboka yo tobotela deya bo ekenda kala bazoyeba te baza na kati ya koreve bango ata basali klike ya ndenge nini ata bake opposition ata babengi satana ye bakolonga te mpo nzambe aza na ngambu na biso aza na ngambu ya Fati donc Kabila akende kuna sepeli mingi ndenge akeli opposition po argument koyebisa peuple eza te ye lingala ayebi te Chiluba ayebi te Kikongo ayebi te alika Swahili ya Tanzanie nde ayebi nao ya nani ya Rwanda nde ayebi bosuko yebisanga c'est Rwandais oyo pe soki nani liwa azali c'est Sénégalais ayebi te Muzitu c'est un voleur bavondo wana c'est un voleur grand voleur na une année ya pamba atongi bandako soki 150 quelques maisons na une année ya pamba na pouvoir ayibi mais asungi peuple te bango batiki mboko na kati ya kao na libulu Fati atomboli mboka abandi kolakisa yango mpenza boye na monde mome bazomona yango yo lelo yango bakeyokende tya libaya contre Fati bakolonga te papa wana masolo ya bancienne te masolo moko ya kale kufa nango biso tobeta masolo ya sika ezali ke 2023 nani akozala face ya Fati beton mpo bango nyonso baza te nani mafwa azali te mpo ye aza moto oyo azotamana sola liwa ozolandanga bien mafwa azotamana sola liwa epuis Muzitu moyibi munene nani akovote bato na ye moko kutu na kati ya parti na ye soki nouvelle nani soki démarrage soki ela soki nini bazobude ye ebongo wana na kati ya na peuple congolais ndako ndima ye ebongo Kabila kutu grand moyibi na assassin epuis étranger yo akolobaki osala ozwa pouvoir na mboko yango Noel Chani azosala mwa boko wana mbangu biso toappuye yango po aza 100% nde atya na likolo ya mboka parce tomoni baaventurie baleki ebele na mboka oyo toyambaka toboya wa papa Etienne Tshisekedi na Belgique alobi mutu wana aza moto te aza congolais te bato ebele baboya na nsima bapesaki nani raison papa Etienne Tshisekedi wa munu lelo yo identité nde mobima mama na ye toyebi ye Marceline oyo avandi na mboka ya Chine papa na ye Hippolyte Kanambe Kazembere azalaki ami ya Musée Laurent Désiré Kabila alors lelo alobake mutu wana Rwandais aya kodirige mboka oyo non 100% Fati beton oboyi osali mokili na soki oboyi katisa na tangamba braza mais kuna pe Sassou Nguesso ye wana a doublé sous mandat yo okokende kokata kuna kobunda na Sassou Nguesso okokana yo te tika politique na ba politicien yo soko za soda songelaki soda no na Rwanda pe na Congo te na Rwanda tala ntango moke 18 ans oyo asalaki oyo asali na mboka oyo tala ndenge rebellion ekoti ebele na kati ya est tala désordre tala ndenge mboka ekabwani mais Fati akuti mboka na libulu état de siège yango nesa mosala kuna ata bakomata bakokita ok fresh news toke na ngambo na biso ya Sénat Tambo Mwamba na kati ya Belgique etaki ya kumbata Tambo Mwamba akei aseretrouve na kati ya Belgique koma Tambo Mwamba aza na problème Tambo Mwamba na gérance na ye ya Sénat ayibaki mbongo adetournaki mbongo
IGF baye kosala audit na nsima IGF kosala audit batrouve mpenza ke eza livre yango wana kimi me nga ndenge natuna yo eloko moko ndeko oyo bakangi na France oyo bakangaki na France oyo abandaki koloba ke Faci aza plus ke Boketu te meme Boketu meme oyo nani politicien Roger Lumbala na France bakangaki ndenge nini sakimaki me bazwaki kuna ndenge nini tamwe mama zana na faire mapping yo siko yebisa nanu aza na dossier mapping wana nde bisika ke kuna nde kote bakangaka bango kosiko ya kokimela wapi donc yo yeba yango malamu ke amata kita akoya kose justifier awa na Congo lokola déjà moni Faci beton likanisa malamu asalaki ntango azo pouvoir eloko liboso asalaki abongisaki baprison nyonso ya Congo mobile bino bapoliticien en cravate na caravate bokende kuna ndako na bino yango wana bovanda kuna tamoma bakolala kuna na ndako na ye wana mali akolanda ndeko na ye vita kame donc akolanda ndeko na ye kamere kuna na ndako ya malini na bango donc mira pembe ezozela ye amata kita parce que audit déjà salami et selemi bien et sûr et va confirmer yango malamu que c'est un voleur, il a volé beaucoup dans 2 ans oyo wapi akambi Sénat ayibi tout mais tozoloba esengeli bazongisa na lombango aza na bisika kokende te tambwe mwamba na nulle part ya kokende aza na déplacement moko ta kosala bazosurveille ka caméra ezaka boye ka likolo na ye boye asa mouvement wapi peut-être nde babengaki kuna babengi mpo bazwa ye kambala moko po ya ok mona mboko olobani par rapport à les 15 a procès à Vital Kamerhe oh mais wana il faut tout na Jamal alobi cette fois-ci je vais dire la vérité rien que la vérité moi dire la vérité on m'a trompé on m'a corrompu on a donné l'argent à moi je vais dire la vérité je vais demander à mon président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo de me libérer. Moi je suis malade, j'ai tombé malade, je suis toujours malade. Mais il y a déjà le bien pour la vérité. C'est que Kamerhe a corrompu qui est. Yo zone di mapenza ke muto akangami et moyibi yango emonani na bato nyonso peuple congolais mobima moni boye yo akoloba ke akobakotika ye bakotika ye te bakoyoka ye kaka me ndako na ye ezaka na makala kuna na mira pembe. Ok, mon amour a fait chute à Toronto aussi Sanayo, le Liban sous que vous à la ligne et un numéro non contact sur votre base de contact donné. Ouais, et non, il aura sous que ça boye. Donc encourager Faci Beton parce que na minute de zolo ba mo konzambo kaza na Goma azo sepelana bana na ye ya Goma. Aza na esengo makasi ba yamiye donc nazo na ebité. Na Twitter awa menaso mona ndenge bayambi mokonza mboka non a jamais vu baso yembela ye na Swahili mokonza mboka bamusu bazo kokanga ye bayamba ye oso ndima te bashikata bazo benga na batu po bakende mupanzi aboya lobi te botika bango baya bana na ngai Goma eza tombe na ngonga o tozoloba oyo Goma eza tombe awa tozoloba o matokita mokonza mboka azali pona intérêt na kosenga ezala baye bazali bana ba diaspora baye balandaka biso pe baye balingaka flash news conseil eza kaka moko ke toyeba kosoutenir mokonzi ya mboka na prière et puis na maloba na biso na encouragement to encourageaka mokonzi ya mboka pamba te ye nde le seul totikali na ye mpo na Congo na biso Faci Beton so lelo aza te yebake Congo ekozala te donc Faci Beton ti aza wana Congo ezala pema ezosouffre malamu yango ozomona makambo nyonso ezolingi esalema oyo bakabale oyo baneni moko ezolingi ecreye boye nzambe azodevale yango pane mwana na ye aza wana pembeni donc Faci Beton tosoutenir ye makambo ya bien ezali na biso avant 2023 yebake oyo azolela eloko totikali na ngwawa oyo peuple congolais azolela eza vie sociale tomata tokita avant 2023 kaka na 2022 nde tokota awa yebake misala ebandi en désordre bakoya kozwa yo ezala te otemi na bachinois otemi na baindien otemi na banani wana balibanais mpo bazwaka yo bafute 3000 non okozwa salaire na yo ndenge esengeli donc awa tozoloba na biso baprésident ya baparlement debout toza na baliste tozobeta partout po tokotisa bakombata na biso nyonso basala nini
balimwa bakende bayaka na pokwa ndenge bayeba kotondi na pokwa awa baya kotonda na base baye batondi na tongo bake bulo na pokwa baye soki te bakendaka basala bulo na pokwa bake na pokwa na tongo bazali wana na pokwa mpe bake bulo. Donc mpona kozwanga malamu na numéro na ngai pour ne pas prendre beaucoup de temps avec vous, mais nayebi ke oyo nyonso nalobi na nga nalobi te soki oza na poste ya koyoka ngai mpe kozwa bainformation eza sur na source ozwi kaka na numéro na ngai plus 243 89 41 84 393. Okay. En tout cas, merci Nabino. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre M des serviteurs d'Adi Moukwaya. On appelle d'abord un grand merci à Maman Tiffany pour la confiance. La personne sous un grand merci à mon ami Joe Fatal Kazadi depuis Maroc et sur la Libre Mbote. Et Bélé, merci pour la soutien aux soutenir Moutounao. Moi avec vous, on se retrouve à la prochaine. Bye bye. Congo, Congo, selon Luc 1,52. Tu as renversé les buissons de l'air trompe, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple, Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Kumanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate, po bolingo ekangaki ye libongo, bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moutou. Nzambe, Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi, Yondo Zalaki na David, Yondo Zalaki na Salomo, les loto comme mono Kajafati. RDC, les lotos comme mono Kachafati. RDC, mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole ekomaka terre promise. Pasteur Koutino, Mamébi Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo o imposé biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo bakota na kati. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi Wanzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwadji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consessi pour papa. Acte 24, verset 3, Code Mboka Nangai. Yango nazo bondela yo. Batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziamina Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto. Badika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-José Ifoka. Lelo Kongo ezwi mokondi. Oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini mpona bolingo na yo na mboka ya Congo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta ndengo pakolaki bakonzi mafuta ndengo pakoli mpe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50 nano asali 50 atandeli Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo Mwelamani, Mwambi William Tindwa Kapanda, Jacques Kangudia, Congo eza Mwambi wa Nzambi Mwelamani. Este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza pasi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu. Mwambi Gedeon Lumana, Mwambi Marcelo Tunasi Mwelamani.
Mwambi François Moutombo, voici l'homme Mwenamani. Pona Bokondi Congo Afrina Union Africa yaka to célébrer. Okoki kozala na tendance na yo. Kasi oyo ezali likambo ya mabele. Célébrer. Ah, Mwambi Godempo, Mwambi Tambuluko, tu as un Mwambi Jean Bosco Kindomba, Israël Lamani, le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays en nous donnant ces bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau. Azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien.